En tout cas, naza nanga ni même pas membre de famille na oli. Naza pe na connaissance moko na yete. Voilà. Maman aza divorcé. Yo, yo, moko tika te. Ke bana pipi la pipi mi ko eza matata. Hospital donc, ce qui monta belle na fidia na biso awa, azo ka traitement awa. Voilà, tu comprends. Certaines collines sont au nord de la cité des Sakés. Les combats se déroulent sur l'axe de Chacha, Borini et aux alentours de la cité des Nyambo. La page des élections de décembre dernier. Balandi ya Congo image tonali bongo na commune ya Sene Prisma na Karatio Bibwa wapi je veux découvrir le on a bino moko ya cité na biso na kombo ya cité Mama Olive oyo vanu a quelques kilomètres ya route boulevard Lumumba awa ah tozali na route boulevard Lumumba na sima nanga ko to bomona route oyo tete wapi oyo uta ta ba centre ville na biso ba Pascal
vous rappelez qu'il y a pour la de centre-ville, pour la Okoma, vous avez un transport à Pascal, à partir de Pascal, nous, Okoma. Voilà, à tout le centre, dans la boulevard, dans la 4-4, nous avons un peu de temps. Donc, on compte la direction, on a des caméramens, on a un relax à Bino. Donc, on compte à quelques kilomètres, il y a cité Nabusso, on a un peu de temps à Maman Olive. Merci, bon, on a une image, on a un caméramen, merci. Voilà, bon, on a une image, on a un caméraman, on a un ami, on a un ami, précisément, on a un hôpital, on a un cité, on a un maman Olive. Donc, maman a ça là, initiative, a ça là, cité, mais a quand même fait une santé. Pour ceux qui, bah, tu vas jouer là, pour voir du mal sous, na, bah, communauté, bah, communauté musicale, ah, donc, vous allez un peu problème, bah, cas grave, bah, vous allez, bah, bien, bah, vous perdre, bah, pénal, bah, vie. Voilà, a quand même fait une sous, y a, hôpital donc ceux qui monte belle na cité na biso awa a doit ka traitement awa voilà tu continues toujours tu continues to ko baka ya ko image merci.
Voilà, awa bomoni ba image tozali awa na école Mama Olive. École Mama na biso asalelaki bana oyo ya cité ya Mama Olive. Voilà, Mama asali azoli kanisi ya kosala cité, atukaji ka wana te mais asali bango pe hôpital pona santé, mais kasi e osenga pe mpe éducation ya bana. Voilà pona éducation ya bana, azoli kanisi ya osela bango école pona bana bazwa. Batan ebele te parce que bolandi ba image kuna na ndela na biso kuna eza mpe musika na route boulevard Lumumba. Voilà maman azwaki likanisi ya kosala biso école bomona école botuna parfois école eza moko mais ezo relié des vacations vacations soir eza pona école ya secondaire oto binga donc bandi na 7e ekiti na 6e oyo bana basalaka examen d'état pe bana ya tour à tongo ezali bana oyo ya école maternelle pe primaire. Voilà, tout avancé un peu, tout comme un peu na terrain à football, bon on a un peu image. Je vais dire que c'est ça la moi terrain pour na bajer na biso ya car ya fité na biso maman Olive. Ba oui, basana un peu na pontaciel, basana donwana ya kobeta ndembo, ya on va faire là bon, je vais dire que c'est ba ki na un peu musique te mekasi. Ba suka kaka na quartier na biso pour ba former un peu équipe ya football mais asuka di wana bomo na Teresa MP ya zelu mais fina di asala moi synthétique mais projet ezabongo. Voilà bozo MP ba image longona cameraman na ngapona likambo itali terrain. Voilà bomo na ba joueur ndenge ba s'entraîner bomo na msu bazina maillot rouge msu bazina maillot bleu bomo na voilà toujours avancé bozo ba image. Merci. Maman, bonjour. Bonjour, bébé. Maman, ah, tu vas bien? Ah, tu es dans la cité, maman, Olive. So uchi na centre ville du transport a kinkolo kitana nganda sese ale nganda sese uzwa moto ukoti na kati ya sita mama Olive. Mama bulubi awa tuzana na sita ya mama Olive. Sita uyo izalaki mpe kreye ba nini kwa banda donc ya mbref biso toye ko se retrouver na sito banda 2013 le 30 juin ya 2013 voilà. Nde to se retrouver ki ba bénéficiaire na banda ko voilà mama 2013 wana eza daba ne oyo ba inaugurer sito occasion ya indépendance na biso ya date anniversaire na biso pita nini indépendance yango mama zaki likanisi ya ko inaugurer apa bino a livrer bino banda ko kwa mama bo zlaki na komi nini ava boku mawa en tout cas biso nde zabo to zalai na matete oui wali na matete to zalai na matete dans le premier jour baloka mama pona makambo ya banda ko donc to zalaki emotionné makasi mama oh. Est-ce que boza na part ya famille ya mama Olive to ka bongo boza borite ka en tout cas papa journaliste merci beaucoup. En tout cas, naza nanga ni même pas membre de famille na Olive. Naza pe na connaissance moko na yete. Voilà. Maman aza divorcé, aza veuve. Voilà. En plus, nde maman abandote kana Koweit kokota abandote kana Koweit akutana na fiet mombwe. Voilà. Asenga ikomboa maman. Maman pesa ikombo ni numéro de téléphone maman lobite naza numéro mwana nga mwasi me itikali na sac aye ko pesa adresse andako. Jour mombwe to vande la la matinal. Voilà. Ba garçon mombwe ba ye na moni ba jipe ye donc na bana mura na ba police. Oh mama bongongo kutuna ngai na kashe mama bima libanda te. Nisona wote to luka mama bongongo. Mama excusez na kati bino te. Bumba ki mama bokanisa ki baina sans ke ba kanga mama. Oh ba yepo na
bopo na bonheur na binu kwa. De nengai na bomba mama si na yota na bi majorite baye bazante ni ngamo pe na nanga militaire na sanini na benga mama de na benga ki mama pai mama kubima bimi amoni la fi o bazalana nda le premier jour akaka kombo na adresse ndako voilà o boyambi biso toko solo la wapi kandenga pe na yamba binote Libanda obye na ndako nga abite, toko tana ndako. Toko china bango na ndako, nande tobandi kusula. Basengi mama karche lektere. Ya mama frimesare neche kota tenebwa. Chi karche lektere mama luki. Kale meme truso karche za mama monite. Baibu seba lobibo, mama toke ochikala uluka karche. Bape singa nimerwa telefon. Toko mina bango na komunikasoka na ba telefon. Ale lobi baby say mama bimate toyo zale prouve mama kutu na misa kufeli bana mibale moko na ngola moko awa nde mama kutu saini aye matanga na ina mama leke baye matanga na benga bo telefone na mama leke zo sone mama leke mwaya yamba yosate izo sone mama leke oyambate ti na moni mwaye te batona na minichi baye Wai mama bongongo nga lobite mama ke ah dino bobonga lisute bochi kalaka na za kilokater don na quatre l'air ba yaki ba bakini carte de lecteur zate ba zongi la ba yoko zonga ba titi mura telephone kula deuxième tour ba ya zonga ndemba moko ba kuchi mama zate pu ba bisa mama bi mate nga bi mama ke toze prouvé ba ya grand sœur na nga mi balé ba kufi na ngola moko anaki Wobino bobonga te bozaka na via lokate nga bi bongo yoko limité biso Wesike bino boye bi olivi nga lo bi olivi to yebie na ba manifestation pe to kendaka ba basa na droit o kende pe ba kenda ba kutana naye Aseke ba manifestation mama na biso bozaka na kala te to bano za ka msunde za like o ba bengi Neti biso ba ja omona bwoke bokutani so ki poner bo sali ndeza ndemba moko na nde abandi de bawa na chi bango bake ale ko bima bango ba bimba bitoke ki senso na retour toya okuta mama nga na vie transport na ke na landi mama chi na Pascal na vie mama toyena ale bango ba benyinga na telephone ça va to le kalusu wana te 5h tokuta bino na area banu pardon ba elizonga sina ndaku te ba kuta bino na area banu ya banu voilà ba yo kuta biso na area banu er ba kuti biso pe na area banu na moni gaso mo pa za la ki wana parmi ba to ya komiso ya ba mapango voilà ale yo to bando benga na naye mba mo chauffeur na lobi ah nani yona silivyo do benga bisi bi banda na banda o benga nga senga bite pardon a wo excuse nga telephone chele mwana muzika do yoka ouais. alobi bon nani boyena mama nga alobi abi bon mama amata kuna yo yato matana jeep nga alobi te mwae late kwa minadana mama ifona akompanyi mama voilà ayo twa bien ya 20000 bato balia vie ya bien ya 20000 fo bato ba utiliser ngo liboso eza bandako bien ya 20000 bazwi apesinga alobi osomba tama epaso ozala comme ça o benganga ndeto yepe tokochi na bisi ale bato ebele mama bongongo lupango aneza lisu ya yote eza ya sivi Eza ya yote eza ya sivivu ti. Donc bakoma ko welela namba kidamba laki kuti. Te ba mi ba college kwa kande ba bale ba beneficiaire nde ba bandolo bana mama bonga. Eza lisu ya yote eza ya mwana. Ah komi eza lisu ya mama ke komi ya bino. Komi ya nga nde ba kumbusa la bambiansa. Ti na nde pe to me mana ki to ke na mama. Er to komi en tout cas mama Olive la life message. Voilà. Nazalève massage pour ayaki te ki ala ki sa. Yo mutu mwenda kuno yango nda kuno yango eloko ana sala ite. Bon, alegi na méthode ni bon. Ala bon merci. Er toke to sepeli to lié to meli. Après abi mutu na muta ki nda pona nda kuna. Voilà. Nga so na. Ko zaki nombre déterminé dans le nombre bandako. Banda kope ya ba réserve chikala ki. Na batu bozaki wana banda kitika na obebele. Banda kope chikala ki ba musuku tupe ba mona na. Situation ezalaki te ke deux personnes mutena nda kumoko. Te ezalaki te. Na ordre donc.
ndeza laki a utilisé biso boye moto na muta kende apona ndaku nae ezala ite ke ba yeno bala ki sonda kuno yango na ezala ke moto na muta ye aponi ndaku nae nga to yena mama babi babi sito yake telema na venu na esi mama na bite so ko pona to pona ka na venu o voilà. Mama telema ki awa nga na lupango wana kote njeta mangeza na ngambo nga pe na teleme wana pona lukana benefise me na kokai kate na no, mlinga bosa luka boza mibale mama ya yeyo pe ya yo siko bongo mlinga baye bate temba ata baye baka ata pe baye bana bango baka nga ka mama oli fiko mazane mama social nde voilà. Yango wana nde mba moko na longwe pona dale na fieti nanga na longwe kwa minamona kia osimba mwana abi mwana nani ete mama lobi te mwana ya mwana nga masa lobi ah mwana vraiment mwana si kitoko ya mbatela wana mwana bino mwana nga nde ba moko tosololi pe na mama liba tosololi na mama olivu wana bandole kanda kunanda kwa ya pesi yo envelope ale ba fungo la deja ba tia ki en place ake koyo bukuta kinda ku ville to la kinda dana biloko da ba en tout cas ça vous menti to la na biloko te c'était prévu to kuta na biloko mais envelope a pesa ki pe la la ke poto so ba pe biloko envelope a pesa ibiso a chaque $1000 voilà a chaque $1000 mais na envelope wana pesa ya $1000 c'est to kota ki wana na ngambo ba te kama bele kutu demi au débat msomo na mtu msote kilo mabele $100 voilà wana à l'époque ba 2013 wana na 2013 donc si je comprends mieux na mbongo wana yango bazaki bokelo basuma bele mbe te na mbongo wana tellement to dalai na ba famille po peni ke biso to bénéficie na o to kabola na ba famille to pesi na famille ndamu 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 biso moko to retenir le pan na biso nde to vanda nde yango wana voilà mama à part ce que awa vie et landingi nini est-ce que bwana wenze ko to te en tout cas ça vous menti à toi na wenze te wenze to kenda na kikole donc vous avez transport awa bokete kikole kuna wana tous les jours est-ce te neti ba provision de to kenda kikole ba biloka vivre fait nde to somba kana banda ko baninga msuba te kaka boke bosombi soipombi soipo da congélateur no ke osombi mwa biloko na oche ya ba séjour na congélateur bobi misaka manda mbobolambi manda mbobolambi mama ah suku est-ce que mama poche mino ba pompe ko tsela mino mai ni courant pia en tout cas courant et la courant ya carte mais mai te il faut ton dima malgré baby mais il faut ton dima na douche my baby na douche to zala na mai na pompe ya likolo voilà o kotaka na mafuta neswe ale na cuisine to zala pe na pompe libanda pe pompe ndende to zala wana me andeor le baby nde yango wana nde mai o libanda lokwa ni la na na ville commerce na biso bosela ba ça fait chenique mbi libanda teka kata ndako te ka na kacha ndako voilà mama tumoni mama asuji pe na pepe ndo bandao kati azisu initiative ya osala lokola école ana santé sikupo na santé est-ce que so mtabeli a bokenda kuna ba ninga pepe ndo bandako yofele est-ce que ba tata bino peka yofele kuna te en tout cas merci beaucoup nde zaboe biso selo ba koki na so za na makoki ke yo ke kozwa traitement wana okay na so za mbongo te c'est une tira okende donc ils ont obligé de oza mbongo te o eza gratuite te bango kuna bongo te il faut mbongo na so za mbongo na okay en tout cas ba traite o très bien pe très à l'aise mama kuna na ba école kuna to ko mwana kuna ba école kuna maternité ndeba che président de la république a che gratuite ya mama kuna kubota akanishi pia maba sosoyo makasi kuna kubota est-ce que place l'hôpital où est-ce que vous avez dit au bout des allées one is that one is that one is that privé one is that ouais là gratuit one is that ya l'état and is that bongo mais ouais là privé
Oui, voilà maman. C'est quoi pour l'école yabane? L'école yabane est privée, donc beaucoup d'accord. Merci beaucoup. École pour l'école vraiment, bana bafuta te, wana est gratuit. L'école est gratuit? Oui, wana bafuta kate. Secondaire, nde bafuta ka. Première, bafuta te. Ah, bini pi bwana bana botang sa kuna? Nana bana batang la kuna. Okay. Le roi habite dans le Congo. Les gens ont hérité à Ndakwa. Pour les gens qui ont fait des choses, ils ont fait des égoïstes. Ils ont fait des choses, mais ils ont fait des choses. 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 Bana bazo utabeate, mayaka utanga au. Bana bazo utabibu wabeate, bamusu bazo uta kuta plaza, mayaka utanga au. Mama, siko puna bongo, siko bambu bafuta ka? Te bafuta ate. Na bazo bafuta ate. Premier nyonso bafuta ate, apar sekonde. Apar sekonde. Oui, voilà, maman. Si vous avez un bandage, vous avez un bandage qui est couleur. Vous avez une couleur. Vous avez une initiative qui est couleur et bébé un peu dans bandage. Vous avez beaucoup changé. Vous avez couleur ou vous avez une mousse. Vous avez couleur bleue. Vous avez une couleur qui est bénéficiée dans bandage. Est-ce que vous avez ça? En tout cas, merci beaucoup, papa journaliste. Je suis un peu de bandage. Tout comme ça, nous avons bien changé ou changé, mais nous préférons la couleur. Si vous avez beaucoup de choses à renouveler, mais la couleur. Ah, tu renouvelles la vie. Net, ah, bah, tu as renouvelé la vie. Tu renouvelles la vie. Maman, pour nous, tout ça, tout le monde est un réseau. Je suis un peu plus de temps. Non, sans déni. Comme il y a trois chambres à coucher, na kocha mtu moka zwa ta des chambres. Mbongo na ozwa na des chambres wana. Neti comme il y a ba mama veve, ba ba ba, ba za ba bola. Na comprenne. Na des chambres wana. Er mta ofuta e. Mwa $100 wana. Aka papa somba mwa provision na e. Mwa masangu na e. Atama kerke ko paloso atama sikwe na ema mafuta na e. Sege binu abo sala ngopi awa? Nibi bo sala ngopi? En tout cas, ezana kerke batu, oyo ke bazwa bana na bango, bana bandeko, bafanda na bango, pona kusunga bango. Po to senga lisungi, yako nuka nefis kata yako lia. Donc, dans le cadre, voilà. Si vous avez un problème, vous avez une sécurité, vous avez raté. En tout cas, biso moto benga avez une ambassade. Ambassade? Ambassade n'a pas fini. Ah, mes ambassades. Oko kende na yo. Oye na yo awa. Kuna ye, soki yo zala ki menase. Soki yo bakulu na o nini kuna. Me a so ye a. A te benga wa ambassade. Ah, donc, donc, oza très à l'aise. Donc, oko lima. Omane msuto o chika biloko libanda. Nga na zo uta matete. Voilà. Na uta seri na banda o mila. Na uta ma. Msumona na uta msu. Na ba inter matonge kuna na ba victoire na ye. Notre répétition a été, mais on commanda que 2h du matin. Donc, wana, donc on a eu un temps très à l'aise. Si vous avez un peu de temps, on a dit là. Là, c'est là que vous avez un peu de temps, madame. Era si ma kambo bandako, a pas koti ya makadam. Déjà beaucoup de makadam et bébé. En tout cas, maman Oliva Sala et Loko Moko est très très bien. Erka makambo banda ku sidi era komosa na makambo hospital mbala moko directement makadam. Mama siko mama zaini likanisi ya bien. Ya osela binu banda ku siko po ani intel vili likanisi mpe. Kuna batu msusu bayi aba vez basi sidi na ming na makambo ya kuteka. Alianga kasi la bineta mwa uwinti moko wa mba sidi mpoja wabati kika kasiko. Bongo bo senga ke loko nate. Merci papa journaliste. Oui mama. Umoni nde zana. Umoni ndo za to zana yoti. Oui, to zaka biso mi bale. Na cameraman non c'est tout. Voilà. Mais entourage.
Olandi. Oui, na comprendre. Il a entourage. Po na wana vraiment pas mal les allait l'école à mesa. Les allait vraiment l'école à mesa que il faut pas saler la biso. Donc c'est qui entourage à maman de va finir projet wana. Entourage à maman de badui ba vendre ce makambo wana. Ah c'est quoi na nyonso maman seul il a dit non. Ouais, c'est il a dit non na. Poza c'est pas facile. Ils appellent na baba parce que bon basé bien en boka ou ba vous avez initiative à ça là un pareil cité le coup là on n'est pas. Même si ba sala ngoti ba lingi ko sala ba makam na bango ba s'enrichir ba famille na bango siko mama sala kancha akansa pe pona bino wana biso bana babola ba ve fama ba bana makokite ba ba lokate ambonga pasi mais asili bino wana na nyoso wana asila bino wana bokolo bani pona mama en tout cas omoni mama nga na benga ke mama di mama voilà nga na benga ke riko de commandement. Na benga ke soda makasi. Moninga na soda. Me ye azalaki mwasi ya chef de l'état. Ex chef de l'état. Me na benga ke soda. Voilà. Azalaki vraiment combattre. Wana ko bo expliquer bien ba dimso ba kanza like soda mais soda il dans le sens d'appellation. Si le lo azape ka combattre. Voilà. Na ti le longa benga ke vraiment soda makasi libenda moto. Osimbi osiki. Voilà. Pona oya sala. Nga nana nga fonctionnaire. Tane chinde na labo mbongo nga na ofutama. Ona olinga nivo nga na olinga ke mwana na nga tanga. Eko mana nivo wana te. Voilà. Me na zui grasa ova na nda kofele. Leta ofutanga combien. Mbonga mke. Mwana nga otanga na bilen. Na pona prevoa elobi ya mwana nga efona tangi sabana. Voilà. Mina mbongo wana muke la kiubia na futa ndako yangu ezoke na nini na Minerva la mwana. Oye ile mporta. O meme ba mama veve ba beneficia. Nga dama na mama veve. Voilà. Me ba beneficia. Balo ba. Pende za botongo midipo kwa toroba ke mamu olivi. Oya konuka e. Oya konuka entre kalevi na e. Oya konuka zangise kimia. Ye mokonda uzanga kimia. Kona oya motu ya oya pesi bisobo. Voilà, voilà maman, est-ce que depuis 2013 au Bozabir ça va ndako depuis akenda est-ce que sundola bino to ayaka kota la bino kanda bino visite le kwana babona ndenge za lake ko pesa mo basaki allo so mo basusu est-ce que sala kango eh en tout cas wana vraiment ça vous manche na koloba pona sentiment te pona plaisir te en tout cas wana asala ngote wana sala ngote na ebi eza na le 8 mars moko boe so na ko se trompe na ane akota ayana delegation na yako kutu ko visite hopital ayaki na nini ke ideke akabole la biso ba pesa bilamba voilà ya le 8 mars nechinga ezala na uti msala na utai parade na ye na kuchi mwana zata kena fungo la shambe na landi mwana mwana lobie mama na za kuna mama olivi na kepe. Hale batu babandiko panjana panjana ana baba basuda babengani batu po ba mama msuba yaki na ide ya uwele la vilamba. Ngape na telemi. Elpeka na baluki na banda kuya mama oya banda okabula vilamba abenginga. Azui pia selamba apesinga. Usinga kaite? Nasenga te. Amonika comportement na herba soda babandio bengana batonde pe na exécuter na nga na isolo bangonde na bandiko ya nde abenyinga dalaina bilamba singa chena mapeka vipya simu apesinga wana abesa ikaka pona yomo ko to ko na nomba ya basi ya nda bato bazwa ki bilamba to dalai ko to pitela na kelke bato bazwa bilamba metonga to bato nyoso me bango ba yena ndenga desordre ko cha de lomika basi ya. Ya mayele totonga bandako ya bazoba bakoka kotonga voilà. Te bansuba yaki na ndenga kowelela ale muto mama chaki sharja okabola bilamba koka kibongo te azwi bilamba kangi nde azongisi keo ya kolia onini te nano vraiment asali de sante wana te me koya kubeta batuo koto ayaka na ye te ayaka na ye abeti tu atali po pita la tali ba eva na ye ale apre
Abimaki. Bongo moulonga na ex-président noir na biso. Depuis moi, c'est une initiative ya sa carte. Est-ce qu'il y a pédia ko visa? Papa Raisi e chikata. Nanu na tikala o mona te. Ah, etela o mona ete. Nanu vona la na beza vraiment na mona vraiment bo ya live. Ah. Nanu na ebite na bana yo kakake ayaki. Menga pona mona e na chikala mona e te na banoyo ke papa toke azala kya ake ya. Voilà maman, pona usil sa eske banda ko o ape no dele moko apre quelques années bo libere banda ko pesa ba kimisu. Ke. Mtu so ape so information na ke ba pesa ngo credit o ba pesa ngo na quelques bane apre to faire quitter banda ko ba kimisu ba ya za masonge. Ya masonge ha? Mm. Donc, les abandons qu'on a mis pour des bottes, on a des documents. Bon, c'est que beaucoup de gens ont fait. On a des documents. Bon, alors, il y a des gens qui ont montré à nos papas journalistes. Il y a des gens. Voilà. Bon, sur la bibliothèque. Mais si on a des gens qui ont montré à nos papas, on a des gens qui ont o kabela kinga bosi ko sona te kola ndelanga poani donc tozana ba document na biso ba documentsa voilà maman to ko mepe na suka ke sa suki za boe asali nyo sopo na bino o a créer on dieu moko te pona ko apesa ba emploi pona bino ba mama ko ba papa ba mama pe ba jeune pe ba ko tempena na on dieu na imoko pona misala na loba ona moni ona yoki voilà. Na yokate na monate na ebi bata ezalaki kota hôpital ezalaki chantier nde bandai kozwa ba travailleur baleki ne bandai kozwa ba travailleur ba osala ke o anje mo na ebi te peut-être na na retard ko yo mais pour jouer les appétits à la longue wana nde na ebi te si vous awa ozaka na onje na ete le quoi parti politique ka bo soutenir te en tout cas azana ngote a Azana ngote awa vema ezate. Voilà maman, omoni bozi bo hérité ba nanda. Ibila ba tebele baza kuna ba luka pasa ko ya kuvanda me grâce ya ex première dame na biso ya République afeli bino ape bino grâce wana. Ibele bazwa ngote me kasi bino bozwa ngo to ko senga mpe bo so entretien bien ya ba nda ku bo batela nda ku. Donc po oh déjà maman sali il est belé vraiment au balo balo quand ça c'est nabiso ça n'a pas ça colia pas ça au chamoutou le plus important vraiment c'est la yangwana bon je place bien bon ça c'est ma propriété en tout cas bon on peut mouto pe a pesa ibine lokwa ngou sura yoko leka awa sura mo lokwa peinture baby nda ke baby a zapena moi souci moi boy et ça lokola mutakabelu quelque chose na posa amuna lokwa pesa ibine pe na bon état. Donc aussi nga bubate la lo na bino ape bino za ya bino buza pena propre na ngo merci na obolobi bandoko na biso ba balandi bino ba oki bino pe singi bino ka merci makasi mama merci papa journaliste en tout cas merci vraiment en tout cas na o première dame sala donc na lo banzamba ba kisele mayele wana merci pokota papa Nazala lupango to aba locataire te. Mais kota mama. Yon babi mtu so na kufute ko sekete. Nelonga pe na komo konza e pa mama, nga pe na komo pe sa pe balwa. A koza nani ya mama Olive. Voilà mama. Donc lobia mtu, donc sika moje lobia mtu to e ba ngote. Merci mama nzamba pambola bino aba sa ebele. Merci papa journaliste yo penza mapambola yo na cameraman na yo journaliste na labino malamu. En tout cas nzamba tombola bino mayele pe bakisa mana bino na boss na bino. Merci. Atikate. Voilà, a continuer kanaba ever. Merci maman, tu sais plus ma case. Merci. Est-ce qu'il y a moko ya bien, tu sais plus vraiment ma case. Bonne journée, bon service. Merci à vous aussi maman. Merci.
Sakolo koto nyo kame Omakafonyo la monyo tela Lokenya loto nondo katako Lokenya loto nondo katako Kole koto nondo lumila Kole koto nondo lumila Lobe fuloto nondo lo sambo Lobe fuloto nondo lo sambo Nenge se ka chukira kananga Anange sovira kibombo Anange sovira kibombo Edi manyelo kalombe di balamara kanyo Edi manyelo kalombe di balamara kanyo Edi manyelo
Yeah.
Voilà, awa tu as déjà na kati ya cité na biso, cité maman Olive. Awa tu as na moko ya bavini na biso. En fait bande ko bozo un peu ba image, bomo na un peu banda ko disposition ya cité na biso maman Olive. Maman asala moko ya ba cité ya kitoko. Na kati ya ville province na biso ki ça précisément isoami na commune ya Selé na quartier Biboa. Mais récemment, ils ont beaucoup plus appelé, beaucoup plus reconnu na kombo ya Nganda CC. Pour na ngambo kuna, ils allaient moko ya sous-quartier ya bengi na kombo ya Nganda CC. Voilà, cité ils l'ont un peu inauguré na 2013 à l'occasion ya 53e anniversaire ya indépendance. Yango maman na biso azwaki likanisi yako. Yako partager gratuitement. Ou peut-être bo kanisa ke ils a bandeko na biso ba foot la non bandeko na biso ba foot la te. Ils a moko ya association ya ya mama na biso a kanisa ki pe ya ko sunga bandeko na biso eza pe pamba teka kapona bandeko ya quartier ya commune obibwa mais eza ya mpepi partout ya association na ye. Donc bandeko ya ba commune ya likolo ba zwami awa pe ba o bazanga ki makoke wa fujela bandeko ba veve notamment ba orphelin baza mpe okipe donc bandeko na biso bomo na awa site na biso na nyonso eza mpe identique culture ndenge moko à part pa boulevard eza un peu boulevard ya Nganda CC na boulevard ou bomolandi ba image kuna kote ya ya ngambu ya hôpital en fait donc bomona ba peinture couleur ya ndako za identique mama azaki likanisi bongo ya ko edepo mama aza mama bobote mama tasimba ndako donc mama azaki na souci ya bana na ye azaki mpe na souci ya bana na ye asala initiative moko pona kusunga bana mboka to rappelé na époque où asala ki c'était ezaki à l'époque où asala ki ex donc asala ki ex première dame donc asali moi si ya président na biso de la république Joseph Kabila Kabange oyo ayeba même partout président honoraire ya mboka na biso yango na mandat na ye azoki mpe likanisi ya kusala bo. En tout cas, bandeko na biso baza un peu satisfaire na initiation ou ya salaire qui pour bandeko na biso belé bazanga ki pa ya ko vanda pour eza pena eloko moko facilité pour na baya ko pesa o quelque chose lokola nda ko don quelque chose pesa ko vanda et belé bazanga ki ba pesa ko vanda mais kasi grâce ya maman bazu ba place ya ko vanda. Merci vraiment toi toujours continuer pe bolanda ba image juste na pe bango hôpital a offrir bango santé a offrir bango le sous sans éducation pour na bana. Donc à ce qui on a dit à quel sujet pour na loisir pour na bajan na biso awa ko lunga awa ko kende mpe bi pa imsu ba komune msu se kote bango cher a sele bango sous terre à balé. Merci to beaucoup ba toujours to za toujours ko na service na bino na jolo ba toujours to za wana pour na ko servir bino to kenda mpe bi pa union sont sous ka kati na ba balabala ba venir to za rappeler wana pe pour na ko découvrir ba biloko msu sous oyo eza wana pona soulager bino ba fidèle auditeur na biso. Merci to zawana boko nyi toujours na ba image. Merci. Luka luka kakambongo misenga sengela tango nyoso okanisi nde okozwa mingi nde koya mwasi okomikosa bileka leka leka ya pamba bilalela lela ezangi tina okanisi nde okozwa mingi nde koya mwasi okomikosa mbwazali na makolo mine alandaka zela se moko kasi kasi yo makolo mi bale kaka olingi banze la zomi kolinga linga mi bali nyonso mo baby sans auto pamba pamba
okomi lokola fula fula matete yolo gaba masina ipopo pemboka monene zone tuku mibale na mine okosukisa ndenge nini okosilisa mbula nini. Voilà la communauté, tu komi na suka ya découverte na biso, tu ya kibongo na commune ya Nsele, précisément na quartier Biboa, wapi moka ba cité na biso et mama, cité mama Olive Zwami. Voilà, bolandi ba image, bolandi pe masolo de solina andeko na biso ya cité. En tout cas, bandeko ba sengi ba pesi mama longoni mingi na acte ou à sala parce que baza vraiment ébelété monsieur sur balinga kaba richeur famille na bango même en boboto alinga ki sala ilo ko mo ba population na biso bala ko souffrir baza la peine singo donc to meka un peu ko équilibre vie na biso ya bandeko na biso ya centre ville na biso et so di karaté ka pona bandeko o ya Biboa on sele o za pembeni awa mais bandeko pe ya ba banda lungwa ba bumbu donc ba ndeko ba commune belé ma tété donc ba yoko zama pe awa. Voilà, ce qui est Nabiso, il a un peu composé na plus ou moins 150 ndako maximum. Hein. Et ça, bongo na ba plus ou moins 6 avenues ou 7 avenues plus ou moins. Voilà, ba veni et ça un peu nominé na ba ancien appellation à province Nabiso. Donc na époque où na 2013 déjà, na époque où yo territoire Nabiso, c'est-à-dire République Nabiso, ils ont marqué 11 provinces. Yango mama, alors qu'il y a un Sibongo, il y a coupé ça, bakombo ya veni na bakombo ya nini ya ba province. Dans le Bolandi, ba province Bibandundezali, Équateur. Donc un peu ba 11 provinces on a bakombo. Ils ont mis voilà, tu commis na souka, pour na kusuk ça, na coupé ça mbote na mama Kawizi bien depuis Londres. Puis na coupé ça sous mbote na mama Marie Boussela, la maman de mon boss, vous savez là où vous êtes. Et pour finir, à mon boss, Eric Boussela, salut là où vous êtes. Et sans oublier, mon caméraman de Lix, Joyce Inde, et Narosil Salsousou. À mon frère Grady, qui est un peu malade. Donc, souhaitez qu'à bonne guérison. Merci. Et n'oubliez pas surtout de liker et ainsi de partager nos vidéos. Ça nous fera un peu de bien. Et pour vous, on n'a surtout pas mentionné cloche et notification pour la nouvelle vidéo. Merci, soyez un peu branchés, que Dieu vous bénisse. À la prochaine.